Hello, coucou ma grande famille, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure où vous avez la vidéo nanga et ça nga wabino coach Fezna encore et toujours. Moi namboka ka ndenge alobaka avant tout il y a l'ékisaka papa na première position. Abatela bomoi nangai yanda kunangai abonné nangai yo oza kulandanga pe na ba téléspectateurs banso à travers le monde entier que le bon Dieu nous encombre par le sang de son fils unique. Abattre la biso, aveiller sur bon moyen biso, azalana biso elongo. Et le reste, ça viendra après. Kaka nenge tozalaka bongo, tous les cas, tout tika papa, na bisika nae et sengilami na kiti nae ya bokondi. Merci les lions de la tribu de Juda, Yoshua Massia. Papa topesio merci, na maïma soza kosa na bon moyen biso. Olala ki na biso la muki na biso bateli biso pendant la journée ou assister biso pe bana na biso na ba classe to kende ki na ba misala to déplacer ki nzambo za ki na biso elongo tiki no to komi na ngongo sain sauf papa to peso bele merci ya moto ekozongi solo matondi pe ki mbozongo mboka po obongi na lokumu yawe na mayimaso ya malamu oza kusala pona bomo na biso pe manatalo to futela kango ta centimètre oza ko accorder biso jour comme nuit papa zwana lokumu yango to ekotika lisese na biso na poko na lelo na kati na page ya coach Fezna oyo nyonso kolobama awa nzambe tika ete ekita na mabele ya malamu na mitema na bandeko bisika ba passe ezalaki solution ezwa malobi ko ekota bisika ba complication ngaki ekota kene na kopesa solution bisika ba difficulté ezalaki kene na ko résoudre ba problème pe bisika oyo séparation ngaki ezalaki kene na ko réunir to telemeli nyonso ya monguna satana oyo eza ko confesser kombo na ote na kati na mateya na ngai monguna za ne sikate ya ko déstabiliser na kombo na le Dieu tout puissant na bombi bomoi na ngai coach Fezna ndako na nga bana na nga pe ba projet ya vie na ngai ba différents vidéos na nga pe na ba abonné na nga ba téléspectateurs banso oya kotombe na ba vidéo na nga to mitiki biso nyonso na se na 30 de grâce à moi na nao bomba biso na se na makila de masantu na kombo na le Dieu tout puissant. Merci Père de gloire. Merci ma grande famille. Kaka ndenge tolobaka boye toza déjà protégé pe encomblé par le sang de son fils unique. Aza déjà na biso elongo aza kobatela bo moyi nanga coach Fezna pe ayo abonné nanga oza kolandanga pe na bino banso ba téléspectateurs à travers le monde entier. Mwana mboka kaka ndenge alobaka apanjo kwetu ici c'est chez nous en dépend na biso venez abonner venez beaucoup nombreux et abonnez-vous massivement na kati na page ya coach Fezna awa bisika ya kovanda ezanga kate coach Fezna lobaka tango ye yaka avec précision luka espace na yo vanda yo prêter kanga matoi papa maman coach Fezna senga ka matoi alors tango prêter nga matoi tia penza attention na yo bien na oyo nini nga na lingina loba na tongo na lilo okendo mettre en pratique eko sunga yo eko bakisa implice na vie na yo ndeko papa ndeko maman ndeko elenge mwasi ndeko elenge mobali yaka kaka na précision vanda prêter nga matoi quelque chose ya malonga eko bimawa o eko bakisa implice na vie na yo. Vraiment merci beaucoup ma grande famille babonima eza kokoba ka toujours na komata nzambe nanga abatela bino abatisela bino ba implice bino ba oyo boza ko partager pe boza ko sungangai boza ko ya ko s'abonner pona ko tombola lokumu ya mboka na biso Congo et c'est ça le vrai amour. Alors bande kotoleki na sujet na biso na tongo na lelo pona kolobelela bande ko na biso la complexe dans la vie d'un être humain. Lelo toza kolobela sujet complexe oyo envahir Afrique. Bande ko eza pasi pe mawa ya komona complexe kuna eza ko détruire communauté africaine même mundele ye moko na mboka poto asi ayeba ke africain aza complexé bande ko eza pasi pe mawa mwana nanga moko na kati na page nanga ya TikTok ayaki komona nga ya ko ya ko solliciter ngai coach Fezna naza na problème mais aza ekolo s'il vous plaît aza muto bikolo aza communauté na bisote mais alandaka ngai alobi a interpréter ka lingala tango nga naza koloba na lingala ya ko kende ba interpréter le ngona bato ba yebi langue ba expliquer alors ayaki sikoye moko pour abetela ngai histoire oyo na ya pona ko édifier communauté africaine parce que ça sujet moko etali congolais kate etali Afrique mobimba complexe esi la tabiso na mindele bango bako basi bayeba ke africains ala complexé alors tozabi ezabiso nyonso te mais comment on appelle ça moitié pesa ya kati Afrique toza complexé yango bomoni ke tokangama na makambo ebele parce que
balobaka nanu bombilinga nanu bino moko ava boke bolinga bato misusu mais comment na lona communauté na biso africaine lisolo naza kobeta eza pasi pe mawa papa maman ndeko mwasi ndeko mobali lenge mobali yo moni na proche ya famille na yo to na ba relation bato bazala na biloko bongo koyoka kaso ntefe kozongisa bango na nzela parce que biloko boye ezozala kitoko te toza lelo na bamboka mipaya bango moko bakolo mboka ba comprendre déjà biso ke toza ba complexé bozo mona te ke ezosone kitoko te alors to le na sujet na biso nini oyo abonné nanga ayaki koluka ngai ponga na consultaka bango soki oza na besoin ya eloko to olingi o partager nanga quelque chose oyo na koya ko partager en public nazalaka toujours wana laquelle est conviviable pona ko yamba babonné nanga banso ezala na YouTube soko luki mama na omito coach face na okozwaye oza na quelque chose olingi o partager en public oye olukinga obetelinga histoire na yo na koya ko exposer yango po ebakisa implice na bavia ba peut-être na nzela na lisolo na yo mutu mususu lelo akotambola nzela na ye malamu peut-être na sujet au même le coach face na ndeko mususu azalaki na ba difficulté à travers l'histoire na yo ndeko wana penza azui solution mususu azalaki ko se conduire déjà na kati na mabe à travers sujet na yo ezongisi na nzela alors n'hésitez pas numéro na ngeza ko traîner na kati la page awa kota luka numéro na nga soki oza na eloko ngi partager na ngai yaka na privé toko solola soki esengi na exposer na ko exposer yango po esunga ebakisa implice na bavia ba misusu oyo baza kolunga ko se conduire na kati na erreur ndeko mwasi ayaki komona ngai ya ekolo ayebisi nga lobi coach naza kolanda yo naza abonné na yo na kati na TikTok j'espère asi akoti pe na YouTube po esalaki nga pasi pe mawa ya komona moninga mwasi aza déjà na âge ya 40 ans mais aza na problème azobota te suite à quoi maman oya boti moko aza ko détruire mwana na ye bande ko eza pasi sans vie de prière même na ba propre famille na biso toko sala eloko te maman oya boti mwana memi 9 mois na libumu afante ye moko aza na pona ko détruire ko déstabiliser pourquoi parce que bana wana baza déposo bande ko histoire eza ko pesa pasi kolongola complexe en Afrique mo changer bande ko nanga basi na communauté na ngana congolais oyo bozana bizaleli oyo bo banda na ko changer yango parce que mindele ba kolomboka bango mo basi ba yeba ke nous les africains tozana complexe moko ya envahir cerveau na biso to lingana ka biso na biso moko te même propre tes fruits de tes entrailles obimisa na libumu na jeunesse nota mususu accident et comment ki oboti mwana na za mwana mais lelo ki okuta na mundele ozo considérer mwana wana te kaka ya mindele ndo komo pesa bango valeur yango ndo lelo toza ko beta sujet oyo ya complexe ya envahir Afrique toza ko kende na yango wapi eza kitoko te ndeko mosa ye ko yebisa ngai mama na ye abota ye azalaki na luye moko mama na ye papa na ye akufa eyaki kosala mama na tango abotaki azalaki ye moko ti akomi na ba âge ya 5 ans mama na ye aye kozwa mobali ya mundele non mama na ye azwa mobali ya mundele na ye azana na âge ya 2 ans ayebi papa na ye te akoli na maboko ya mundele wana a offrir ba vie ya liksi nyonso ti kosala mundele asomelaki mama na ye ndako na poto baya na poto awa après mundele na ye kokufa suite ya ba maladie kako ba mindele bakufa nango ba cancer bino moko boyebi mboka na bango ne bakufa na ba maladie ana alors mundele wana mobala mama na ayaki kokufa mais ya profita ki penza na vie mobala mama lingaka ye makasi ya yebaki kutu te ti ayaki kosala mama na etango mundele akufi mama na ye ayeko expliquer ke azalaki papa mobokoli na yo ye tango azalaki muke na 2 ans abandaki koyeba penza te ya différencier ba loposo siko mama tango ekomi na 7 ans ko expliquer ye ndaye ko comprendre que papa na ye akufa oyo pe abokoli ayeko kufa alors mama ayaki kotikala na zemi mama tikalaki na zemi mama zalaki nango bana na bazalaki ba mapasa mama ye kobota baleki na ye ya ba mapasa ya basi mibale baleki na ye wana bakoli ye azalaki na bandeko na ye bazalaki bien akoli baleki ne bakomokola bazalaki na bekara 5 à 6 ba biloko moko ya bongo ti eye kosala akomi komona à partir à âge ya 12 ans mais justice komo kota kati ya ye na baleki na ye mama azopesa kaka trop avantage na baleki na ye par rapport na ye yo aza yaya
Par contre, tant que papa on a zalaki na bomoi, ya komona que 5 ans, 6 ans, na 7 ans, na azalaki bien. Akolaki bien, papa na offrir ba vie moko ya kitoko. Mais comme on a ka disparition à papa na maman na ya komo mener ba vie moko depuis ba leki ne ba yaki na mokili. Différence moko comme makasi. Aye okokisa 15 ans, aye ko comprendre que maman zo pesa e bolingo te que maman na mwana. Maman zo landa ka ndelo poso. Alors ya koma kina na niveau ko pousser sagesse makasi te, aye ba ke complexe ni vandi na cerveau maman na e yaki ko senga akoyi na bakati na bambiskade ya bana basi oyo bakomaka makambo ko benda ba milinga batumba kwa makasi ti yaki osala longwa na endako. Akomaki déjà rebelle penza parce que amonaki ke maman za ko pesa nga amour te affection te nga na za ko luka tika na mikendela na ngai. Ti akenda na 17 akota na boloko e ko sala ko bima na boloko maele zonge na mutu aye ko sala ba formation na e asilisi na minute o ndenge za boy asalaka. Alors na kozonga wana ayaki azongisi relation na ye na maman na ye mais azalaki suna maman na ye place mon côté mais ayaki su komona plus pur ndenge maman zo sala pesa injustice ya live maman zo linga kaka loposo ya pembe ye elokote aya abenda na ye alobisaka lisusu mama na ye te po amona kike nga nazala nga n'importance te tango azwaki ndako na ye wana bandeko na ngai baleki na ye ya basi moko ya leki na ye babanda oyoka na makasi apesa ye double clé ya ndako na ye. Alors boye tango nyonso bolingi tango sunga na musala bakoya bazwi elamba po ye aza na ye mutu ata ya mukuse aza na lokolo muke baleki na ye ti bakoli bongo bakomolata na ye taille moko. Alors baleki bazalaki na opportunité pe na facilité nyonso ya kokota na ndako ya ndeko na biso ya mwasi. Alors eyaki kosala bandeko mama akomi ko afficher ba comportement moko bizarre ya bizarre komona peza injustice ya viva azolo balobi coach face na ba famille na biso même ba propre maman na biso baza ba porter malheur ya ba vie na biso okomona mwana mususu lelo vie ezo marché te kwayo okanisaka ke ba voisin to ba noko banani or maman wa memio na libomo 9 mois enfanté yo yenda za porter malheur na yo yenda za ko lukela o sort moko boy nga na vivre Sodome na Gomorre na misu na nga moko propre na maman na nga anamboka poto bande ko eza pasi pe mawa ya komona ba boti o bazalaka complexé po boti bana mindele bana ba métis ozui oyo bota kala ya va ya mutu mwindu okomi ko piétonner mwana na or bango nyonso baza na sa moko yo moko komo kabola bana na opona nini bango wana baza pembe ba o baza ye aza mwindu bande ko complexe wana ata soki abonné na ngai ko ebisanga ngote na mona ngo trop na ba mama africain okomona za na mwana métis azolatisa ye kitoko mais omona mususu na za ya mwindu azolata kitoko te ezalaka nini yango c'est la complexe bandeko. En tout cas bakolomboka déjà basi ba comprendre bino même ba mibalo bobala bango basi ba comprendre bino eza kitoko te Afrique to vanda toujours pona kokanisa ke le poso pembe eza supérieur ya nyonso le poso mwindu eza inférieur nana ebisa bino ye moko mokenda biso tango akelaki biso alobaki te ke le poso pembe kozala supérieur le poso mwindu kozala inférieur. En tout cas biso moko bato mokinde tozo kende ko balola ka makambo tozo pesa ka bato mususu opportunité baya ko envahir vie na biso lelo oyo to koma inférieur ba misusu bakoma komiti ya supérieur parce que balobaka la charité bien ordonnée ça commence d'abord par soi-même avant d'aller se faire voir dehors bino bozolinga bana na bino te oye na libalo za déjà na mwana bota na jeunesse mais mobali oyo oye abali yo azopesa mwana wana affection mais yo moko mama mwana nozolinga mwana na te sikobo tala complexe bino bozana ngo ba complexe opeza bozana ngo bino batu mwindu eza kitoko te sijoyo etali Afrique mobimba elobi kaka te congolais eza camerounais togolais ivoirien nigérien bino nyonso bo se comportaka bizarre. En tout cas sijoyo etali Afrique mobimba bande konde komwasi ayaki kokoma na problème ya makasi ye na mama na ye akomoluka kozwa étoile na ye azwa mettre ngwe pa baleki na ye eyaki kokoma ye azalaka nika na chance ya kobima na ba mindele eyaki kokoma moment moko eyaki ko arriver azui mobali mundele ana lobi na besoin na mona mama na yo ya memaki mobali et pas mama na ye kwa yo kitang su mama tango akomona mobali na ye po apesa ye valeur apesa ye lokumu ya mwana na ngai liboso ya jeunesse bande ko ezalaki ndi encore plus pire ndeko na biso akende ko luka wapi demo alalaki po amona demo ngo en live demo ngo nzoka nde mama we aboti ye moko bande ko ndeko mwasi alobi na yaki ko mema mobali na nga et pas mama na biso coach na nga na koma kune pa mama
Maman na biso ayambi biso ko banaka ko solo la boy mama yebisinga na miso ya copain na ngai alobi yozo mona teke lo poso mobali a mérité na baleki na yo yo okende na ye wapi bandeko mama o ya boti muto azo ebisa mwana na ye mobali oye na ye po aza mundele mobali oye na ye omoni teke a mérité na baleki na yo a mérité na baleki na ye parce que baleki ba za lo poso pembe ya za lo poso mwido bandeko ba mama ya boye ba tondani na Afrique boye ba mama mitema mabe ba nchor ba ndoki ndeko mwasi alobi coach face na bimana na za effondré garçon wana ya mundele to zonga na ye relation ekufelanga kaka boye garçon na boyanga ka boye c'est comme ici komona mama nanga c'est comme si mama nanga bwakela kinga sort moko po ebenga na garçon na kende garçon na alimwanga aboyanga akenda ka boye or tozali déjà na projet tokoki obala na ye mundele na boyanga ka boye pona ko maloba kaka mama nanga plus azo bana munongo na biso te na français na yaki komona ke non nazo vivre na kati à l'enfer je dois me séparer totalement na maman nanga alors et yaki ko arriver jour moko na bimi musala na zonga ki avant na ngaki na déplacer mutema moko ebisinga na déplacer te leki nanga ya mwasi ona lingaki mingi waza na 12 na double clé nanga benginga ayebisinga lobi ozana ndako ngana ebisi na olinga na bima te o nazoya wana pesaka nga 10 minutes na oya na lingaki na bima bandeko mutema moko ebisinga ko bima te na vandi na yoka 10 minutes leki 21h du temps nzoka balingaki ba barenga esprit ayeba soki naza na ndako pa ndenge na yebisaki nazobima kalate alors ya lobaki ki azoya ti ya zo traîner ta musunga na ko bima ya ndenge za na double clé akota nzoka mama na bango akomaki koluka asala bisala sala na ndako ya mwana na ye moko ya liboso propre parce que déjà si amona ki ke mwana na mindele bazolinga ye bona ya baleki baza so ba yena baleki ne baza na minute on ndeko nanga oya ko tika message oya bikolo ana 40 ans yena baleki na ye baza na écart ya 6 ans imaginez vous bandeko baleki na ye na minute bana 34 ans yes kwa ko kisi 40 ans mama siko aza ko telemela ye na moment où maman na yeba ndo sale makambo oyo parce que alobi lelo ça fait 4 ans yena maman na yeba mona na kalisusu te c'est que na moment où maman na yeba ndaki ko torturer makambo wana ya zalaki na 36 ans oso comprendre azalaki na 36 ans ça fait maintenant 34 ça fait maintenant 4 ans lelo yena maman na yeba mona na te bayoka na te bakabwana ya bela bandeko ndeko mwasi alobi aboyi ko bima place ngaki akende avandi mais tant est-ce qu'on ndenge diable azalaka malin balobaka chaque jour pour les propriétaires pour les voleurs un jour pour la propriétaire bosi boluki bo détruire nga et comme tina niveau ya kotila nga biloko na propre ndako na nga na tika kutu yo na bana no na ndako na yo mais maman na lingaki kaka asilisa mwana na ya liboso tina suka étoile eza ko briller na nzoto mwana na ya mwasi ya lingi te chance wana mwana na ya liboso azana ngom et pas na ezo sepelisa ete alingi kaka baleki nde bazala en hauteur et bazala avant bazwana avant yete bande kotala mitema baboti ya boy baza parmi nous siko bato aboy fait ko soki oyomoni bango fait ko belela ka bango et o balobaka penza omoni ndoki belela ye penza ba mama ba complexe abo ba envahir Afrique nyonso baza lo poso pembe lo poso supérieur ba monde baza kitoko ba métis ne baza kitoko eza kitoko te bande konanga ndeko mosi alobi avanda na yo comme tazo kotisa clé na porte tala ka ndenge sikoyo balobi mwana nzambe azaka mwana nzambe bandeko babiso ki nzambe alingi yo atoki na église te ayebi yo na kombo na yo ndeko mosi alobi coach face na ezalaki jour oyo nzambe alingaki sikoyo a étaler mama nanga polele na yeba akie ma mère na yeba pe bandeko nanga ndenge mama nanga koma ko utiliser bango contre ngai na yeba pona lukande nini ya ko se protéger siko pona libela parce que na banoza na ba doute okomona batata mwasi nanga ba mama leki nanga ba bengi ngali mbisa e mama noza ka bongo akola bongo matata ba biloko moko bandeko ngai ekomela kinga pasi après na ye na longoli sapato na pusani pembeni ya porte Mouto aza ko forcer clé. Mais ozo sentir que clé eza na kati. C'est que ça veut dire que mouto aza na kati andako. Mais maye le bulungani ya komo lobalobi. Maman, siko biloko nga na zanango. O tine nga na déposer na ndako na ndenge aza tenga na okenda nga na classe te. Eza très dangereux ce qu'on sa ndenge nini. Ba moko ya se poser question. Biloko
Maman atindaki ya déposer na ndaku na nga. Ndenge na zate sikoyo. Tala ndenge nzamba sali confusion. Na place à comprendre que mutu aza na kati ya ndako clé ezoboya, c'est que clé moko eza na kati ya ndako lisusu. Mais esengi a cracher vérité. Habite en quelques minutes, quand tu fais là, naoki lokolo mutu elimwe akei. Na toki na mapeka, somo yelinga, na vandi, na benga ni mutu, ayaki ka koluka benga collègue na yeme akataki, atiki, collègue na yeko rappelé, ni na habite non ça va. Azo siko conscience a sambela. Ayeko yebisa nzambe, na na besoin o lakisa ngai, papa na ngai yo nga na mona yete, na mona yata na ndoto. Na tu na taye mabeni ni o ya sala mama na nga lelonga na za ko subir ba souffrance ya boye. Papa na nga lakisa nga kie mama na ngai. Protéger nga nzambe parce que na komi na danger. Awa na mboka poto bandeko histoire eleki awa na mboka poto pe na mboko nga na zaleli. Mama wana ekola so ngali ya mwana ne moko. Bandeko. Histoire ya somo ya komona ke baboti misusu na kindoki na mutema mabe. Ndeko mwasi alobi elekisa une semaine nzambe akomi ko etale video ya via mama na ye. Alobi na tikala komona papa bota mama na ngai te. Mais à travers ba songe ba lakisi ngai azalaka chef coutumier. Ndenge mama na nga za mwana liboso ya famille na bango. Alors tango koko na nga kufaki nyonso na biso ko tfeza na nazana agenda etonda plein. O nga na lota kasoki na lamuki na komi. Tango na kenda kolakisa mama leki na biso atikala munoko polele na betelo histoire alobi non na omona ngo tout na songe. Menga na l'église moko te na sambela na prière kaka vana lala. Me ko senga ka nzambe na senga ki nzambe ya italelenga via mama na nga. Allah kisanga papa na nga zalaki nani. Et c'est par là maintenant ayaki ko comprendre koko ya boti mama na ye nde alia papa na ye. Papa oyo pe mundele c'est comme si pe pareil. Alors maman de atikala na kodi ya wana to benga soki kodi ya yende azako gérer yango ya famille. Maman ya mwana wana. Alors na kotika na kodi ya nesinga ka toujours pour ça la sacrifice. Alors maman na ngaka wana sacrifier mwana na ebanda kala mundele nda banda ko protéger ye. Alors yaki ko senga mundele na pe le kaki. Bandeko ba mama misusu bo mona bancho. Mwana na yo moko zo lingo sacrifier, mwana na yo moko boti jeunesse na yo okomo moni mabi. Mwana wana ye ko mona abi jour moko na lala coach fez na mona bingambe mibali mibale. Ba telemelinga bandundu moko bazoya babundisa nga bango ba ye ko telema. Bazo protéger nga na mopanzi na se bango bandundu wana bangaki ba ya ba chuba yeso keloko ba mibala na mibale ba telemi. Asituki akoma pe. Alobi depuis na senga ka Seigneur la kisanga ta papa na ngai na ye bataye na koma komona ka ndoto ka mibali ba yaka ko bundela nga bitumba. Et à partir de ces jours-là na senga le ki nanga clé nanga double clé a discuter ta ya otiki langa na benga serire ba changer ba ni nanga nyoso porte na kende pa mama le ki nanga le ki ya mama nanga propre. Et par là na la kisi agenda nanga mo bandoto na lotaka atikala munoko polele. Alobi lukaka kimia za aza mama na yo. Lukaka kozwa kimia bobongisa. Metango boko bongisa ndozwa nyonso occasion nyonso olobele ba vérité na oyo zo mona ngo pe na ba songe. Nga pe naïve la tant que mwana na zo eba nini te malgré nzamba sala kisinga na linga ko pousser sagesse musikate. Nzamba yeko sa nga grâce na zusu mundele muswa mibale. Na ko vivre mundela na cachette papa zeme yaka kokota te ekoti. Na keko yebisa na bengi mama na za na zemi siko na sala nini ndenge mobala bali na munga te. Oh non. Mobali yana yoka kaboye zeme ne fe longwa nga avana zonga na mboka po mama bango yaka kendaka. Avana zonga po ba leki ne déjà basi ba koyi ba grande fille. Avana zonga il fait zeme ane longwa. Mama na ya ko mema ye ko assister bisika bakena kolongola ka ba bikumba na biso wana ya soki ozuya na poto. Après anesthésie azalaki yende avandaki na mutu ambetu na nani ce qui s'est passé wana ayebaka te. Maman a profité comme koti ça pour détruire esco bien. Mobala na pe mundela kenda
ti na ndenge wana ti lelo 40 ebeteli ye zemi azwaka te azana mutu mais zemi yaka te eloko te. C'est aye ko comprendre sikoyo origine ya mama na yesu à travers ba prière kanenga sambela ne na ndako nzambe akomi ko lakisa yango ouverte que mama na ye aza ko attaquer ye mama na ye aza na besoin tie mutu na si bande ko ezalaki complexe na sorcellerie ekoti na kati yango nga lelo na suki awa pona ko lobela bande ko na biso ba mama na biso lelo na ngina batisko mo mungu na pilipika na boyebaka bande ko. Sachez-le bien que nous tous, on est des humains. Dieu nous a créés par son image. Ozala mundelo, ozala mutumunde, ezate sang blanc, ezala mauve, ça mutumunde, ezala rouge. Non, nous tous, on a des sangs rouges. Maman, obota na jeunesse na yo, ozana mwana na o. Obota na mutumunde. Oye kokuta na leo na mundele. Siko li kamonini mwana oya yo moko nyo détruire. Mwana oya yo moko okomisa ya nekari na ba oboti na mundele. Si comme indele, bah comment déjà qu'on comprendre bino na ba sale comportement au bino bo affichaka envers ba propre bana bino. Maman oboti mwana na mundele ya mbele mwana les bras ouverts ya pesier place mwana. Akena même ko tikelo na classe mais yo moko mama tande o tretaka mwana wana. Po yo boti ba métis ba nzelu, bwana ya poso mwindu baza ba démon. Afrique to longola conscience na biso na emprisonnement. Complexe c'est ça qu'on envahir l'Afrique. Afrique c'est un complexe moko on appelle ça complexe ya talent. Bon na kalo poso pembe za na valeur. Na ningi na bakisa moi si je muke na kati na histoire ya mwana nanga oyo. Au moment où moi je faisais des marches à Koya Poto, na ambassade de Belgique wana côté à restaurant nuit à la terre na boulevard na résidence ya boulevard wana place ambassade de Belgique ezala j'espère bino nyo so boyebi. Et ça là quand le système soki bozoya ba suivi il faut que le muka tongo pour na ko zo ba ticket avant parce que so comme kaka 8h45 9h au plus tard bakangi porte gris wana ba kofungola soute ba policier na ba tele makana porte ba kofungola te. Et arrivant un jour na kendaka na zalaka na suivi mulongo kaka ne ba tusu ba zalaka soki akoyani avant ta futi moi chege mbongo chege azole ticket avant to comment wana bandeko papa 8h bat bakoti moi si moko autaka poto il fait ça lazaki na ba dossier moko ayaki ko sala na ambassade mais azara déjà na poto tanti nango azalaki na mobali na to koti to 9h ebeta kate o kane ba policier na bazali bokota noki bat ba weli sa place au vanda pour ceux qui place ici li botelemi bandeko 9h ebeti gris ambassade kangemi mais à ma grande surprise akomona policier wana ya gris wana telemaka na ba porte wana amona kaka soki libanais soki nani yango kuna mundele moko azoya kuna paka akia fungola porte tantine wana ndenge ya dasuka alobi kaka porte wana si c'était ton frère mutu mwindu yo linga ko sa biloko wana il est quelle heure oh 9h et alors ni nango complexe ya boy poza lo poso pembe akokota te bandeko nakanisa kwa baje moi sana lobi le rendez-vous nange ko beba ngana na nationalité belge. Et kosimba te yobi nenga traitaka biso na mboka na bango boni complexe boy batu nyoso babi oui azana raison ana raison mundela na komi ko luka ko simpli tantino ana kanga porte gris wana poussa ba komi ko tindika na policier aisi policier omoni yo lelo musala no ekobeba lelo ko yoka soni yo mwana mboka soki ezaki ndeko na komi na retard boyo nga ko fungolela alinga ki raté rendez-vous na ye mais pour moni aza lo poso pembe o weli siko fungola pona ko lakisa bandeko na biso tantina na telema na mwana mbala na kota te mundela na kenda akota te ba démarrer voiture ba kenda batu ba wolola policier na pa ko mosinga batu pardon o tang mususu azalaki na rendez-vous ba bi rendez-vous ya nini soki azaki na rendez-vous anga kaya r nyoso ko batu nyoso bakoti RC beti c'est la loi ambassade à 9h porte za okangama sikoyo ke mbango fungole po moni loposo pe moni ke za complexe ya monde zo boma biso na Afrique pour ceux qui bomoni loposo pembe bomoni yango eza supérieur ceux qui bomoni loposo pembe mutaza kolenga ba technicien de surface ba trainaka na poto soki akena ko kuna ba PC vader na bureau moko ya malonga ba bi mundele ya malonga awa mutu pamba shege ya telinga kana ba park ozomona complexe yango
mutu moko ya tina te omona ke obala mwasi ya kitoko na Congo nyonso na nini ana besoin bota métis ekota déjà bino na mutu evanda et envahir Afrique yango boko kosala eloko te complète mutu aza même prête mpona koboma mwana na ye mpo aboti na mundele bozomona niveau yango lelo coach Fez na yaki koyebisa bino Afrique bofungola na no cerveau na bino sijo etali communauté africaine nyonso parce que mutu ayelinga sijo aza ekolo ya komona ke parce que omoni ba bikolo bango to ba s'intéresser na kobota na mindele siko soki abota bana na ye avant bana na omona ka différence eza oya mundele aola tia coquette ba wana ba ola tia mwa blue janga pona nini pona baza banani na communauté na ngape congolais makambo wana eza oboti na mundele bana na ba métis ndoso so bango l'importance bwana misusu yolela bo sokola cerveau na bino basi batimbeli ba jeune na bino même bango ba kolomboka na mibala yango ya bino ya mindele basi bayeba ke bozwaka loposo na bino na valeur te eza soni c'est la honte comment mutoko que nous en a complexe ya makasi boye po ya za loposo pembe mais bango nyonso balali na kati na libumu na ndenge wa fantaki ya mwindu ndenge wa fante boye ya pembe sikona na ngai biso bango ndi bazali ba supérieur kitoko te loposo mwindu bozana bozoba moko na fingi te me na lobi kaka boluka na kosukola cerveau bosukola cerveau esala kitoko makasi bango nyonso baza bana makila okokata na musuni ya métisse okokata na ya moindo sans rouge alors binga bango nyonso atanke bana balali na libumu no yo za moboti okotika na moboti na bango makamba ko diviser bana na yo moko komo kabola bango okendo sombeli o Zara bona kuno kendeli bango na katimini osombeli o Tomi omemi o na HM po mwana babota mana tata moindo même si tata na bango a viola kayo même si tata mwana na zemi na ekotaka par accident mais asi abota milinga aza mwana na yo c'est ton fruit de tes entrailles aza mwana na yo ata ba wana zemi na bango yaki na sentiment ya ye ekotaki na violence linga ya za mwana na asi abotami complexe na soko longue na Afrique to tambola kitoko mundela o respecter mutu mwindu toza trop enfermé na makambo moko boye ya kibosendela ta Afrique mukeka nde bakomi koluka ko développer mo makanisi na bango na ba makambo nde po eza kitoko te Afrique toza ko kanga maloko aliboke ba nzoi na makambo kaka ya mabe vraiment si je muke ona yaki nango pona bino oyo mwana nanga yaki ko mona nga ekolo alobaki coach Fez na ozobeta lisolo na o kitoko ba histoire no eza bien kende édifier Afrique en tout cas si je etalaki Afrique mobimba kaka congolais te ougandais te américain nani angolais te nani te etali Afrique mobimba oza ivoirien togolais nigérien nani si je etali bolongo la complexe na ebi pe ebele ba bikolo bakoma koyoka ka langue na biso ya lingala bolongo la complexe c'est ça kitoko vraiment merci beaucoup abonnez-vous massivement na kati ya page ya coach Fez na toujours mwana mboka à la hauteur asa ko sala musala na ye na bolingo pona ko sunga bandeko na ye ko bakisa implice na ba vie bandeko nanga ba o baza ko tambola na kati na mobunga et puis partagez toujours partage po boye ba mwana mboka musala ni naza ko sala tala ya mutu mona naka tango bato baza ko tala e visibilité za ko talema alors ba koluka ba découvrir tala na ezo salema partage papa maman tango moni vidéo nanga partage na ndeko si je sais que c'est pas ici awe zalaka toujours ya bien ya kolia ezanga kate ya komelezanga kate alors tango ya kolia na komeleza partage toujours et sunga bandeko mususu et bakisa implice na ba vie bandeko mususu vraiment merci beaucoup ma grande famille nzambe nanga zana na bino au revoir et à la prochaine bye.